Hey guys, welcome to my YouTube channel. My name is Refina Takombe. Salut, Baranda Krishna TV officiel. Te possible nous mbote partout aux joies, mina ma bote surtout te possible nous bambote. Merci la bandeko bazo pour s'abonner. Bandeko peut nous s'abonner, please vous s'abonner massivement, vous s'abonner, vous soutenir, vous s'abonner massivement la Krishna TV officiel. Pour s'abonner ça gratuit, please la famille, abonnez-vous. Et pour ça les lots remontent, ils ont besoin de soutenir biso, please vraiment abonnez-vous please massivement na Christiana TV officiel. Ils ont offert, please abonnez-vous, to bondeli bino bo s'abonner massivement. Merci na bandeko bazo ba soutenir biso na ba conseil à chaque vidéo ba ya rapport na ça la ba remarque na ba message. Na moni Maman Blanche Matondo na Cape Town. Maman Blanche, merci pour la remarque, la conseil. En tout cas, il y a vraiment toujours là dans chaque vidéo, il y a compris cette conseil. Merci beaucoup Maman Blanche, Tolingyo Mingi. Tout ça, malé, mais toujours ko malé, mais là ba conseil non, tu dis que tu ba amélioration qu'il y a à chaque fois. Merci aussi à Charlène Lelo, femme forte. Moi c'est ma casse, merci na ba conseil na yo, na ba encouragement nous Charlène Lelo et aussi ma bisou na lingyo mi nzambe ya lola a pambola opé batela yo na bosante bandeko. Nous surtout ba soutenir biso na ba conseil, moi tout temps ba ko ba nous les invités pour les émissions ba combo. Les émissions au bois alors to pesibino ba merci bandeko ba komela biso pour nous encourager vraiment. Merci beaucoup. Please bandeko bo s'abonner. Please bo s'abonner massivement na Christiana TV officiel. Alors le lot toyo lobela sujet moko to baton mingité toyo lobela sujet moko ya maman na biso sali une année de mariage. Mobile ni amela masanga trop alors masanga mobile amelara et dérange maman na beaucoup parce que papa so gonflé ma casse na beaucoup à cause de alcool na cigarette ils ont dérangé ba pour so kala na beaucoup respiration ça bien alors azo ronflé na nengagé. Toza na vidéo mo batindela biso na WhatsApp mama lobi omonika nde papa azo ronfler ndenge mobali nanga ronflaka. Je crois vidéo mo batindela bataba WhatsApp mais to meka un peu ko tia vidéo na po batu ba mona to tia vidéo yango ya bon ndenge bomoni papa wana azo ronfler ndenge bongo mama lobi mobali na ronfla bonga mataka macha bisu musu kutu azo ronfler boyko e bangisa lobi mutu akufi ata boy mutu azongi. Alors ko ronfler za na ba sorte belé ko ronfler moi na ndenge na yebi na ndenge nga na yebi na bi que ça naturel ça la maladie mais et ils na ba sorte belé et ça na ko ronfler musu ya rapona fatigue au mona on remarqué jour à notre travail trop mingi pas ba mi balé on travaillait trop fatigue wano ye au soukoli au lié karaboye après que la colia na boutu peut-être 1 heure ou 2 heures avant et yango pe aimer ma pour ronfler parce que ils ont calara gorge ou que là la respirer moi ma et logo boy peut sunga biso na ba santé na ba soin na biso na colia na ba bébé to ko ya toujours pour partager. Alors et ça na ba JO et tellement qu'on ronfler pour et date que ça malade faut pas ça les langues qui même dans ba pharmacie biso en Afrique tu ba teka ba spray ezali koko ba no spray au tie na zolo soit au tie na gorge avant là les attaques ça qui se kobi qui ça yo pour tika pour ronfler té. Et là c'est vraiment pour calmer yo pour olala bien to pour etika pe ko tia muto botola la ne pembeni mal à l'aise. Mais ba JP et sungaka. Le J et sungaka ba J ezali nga moyena sala J na mo ezate po na ronflakate po na omé et so na sisi na boaka. Donc nika seulement tout la ki sa ba maman o bazan ba papa ba ronflaka to ba papa o ba ronflaka to za na habitude ya omela J ya carotte aux huiles de carotte na pomme moko na tangawisi au sali jus nango et retient la verre et puis aux huiles citron au fini citron 4 citron en 2 au fini citron en 4 ce qui au sala ngo 3 fois par semaine au mona ke au bando déranger mutubola la net ce que ça marié papa au déranger maman té ce qui là la na baninga na yo au déranger bango té et puis tout ça la effort ya ko éviter ko liaka 1 heure du temps avant ko lala et étouffement na ero kendo la la bo o comme ronfler étouffement na bima na makele les autres déranger ba maman so papa la bolaki papa la na peut être position ça bien te o meki un peu ko bouger papa
papa au changer position, ou soit au ça il aura papa ba J oyo, attaque 3 fois par semaine. Sauf pour moi qu'il faut ça là chaque jour mais pendant un mois au moins on a quand même changement et que d'accord suko la ba poumon J o et suko la ba poumon et cleanaka et suko la libumu et suko la biloko libumu. Carotte, bisons se dire carotte et joie barol et belé et suko la même mis sous ce qui est suko la mise donc et que d'accord suko la peine en 4 tangawis te dit que c'est antibiotique mobimba et joie et un barol et belé. Alors sur ça la J nango à 3 fois ou chaque jour il y a semaine pendant 4 semaines. Ce que ça y a 3 fois la semaine, on s'allie 3 fois mais pendant 4 semaines, on s'allie 3 fois 3 fois. Ce que moi dit que on s'allie du lundi au lundi mais ils ont un mois au mona changement. Tous en habitude on met la bagie au papa aujourd'hui pomme de terre moko bateau bazana ba moulinex nous to ba en français en anglais to bien en blender pomme de terre moko pomme vert moko si tangawis 2 carottes au sali au niki on a machine et PCOJ R PCOJ wana R J na vert au diviser citron na yo en 2 et puis au pressé au fini na kati au meli so ko sali lundi au l'exata mardi mercredi pour meli au lekisi jeudi vendredi au meli au lekisi vendredi dimanche au meli au sala ngo bongo ata mwa cure et sunga et kende ko sukola na kati kuna et kende ko sukola au gorge et kende ko sukola gorge et longola ba mafuta o etika la ka air to liaka na butu quelques heures ou 1 heure du temps avant to lala ba maman to le ba papa te o ba ronflara please ba mama o sala ba ngoji so mona lali na butu azo déranger na ko ronfler wana o bouger moi mukie a changer position nde to lobi na bandeli awa ko ronfler ya kana batu sous pe bata minene pe ba ronflara minene leki lali na butu akomi azo ronfler bien sûr ils aura des dérangements ils aura dérangement makele les batu sous mona ba supporta ngoto mona na butu mona kangi mato ichi aluka pongi alala alors pues à la bientôt sungana ba mama bosela ba papa J ya carotte mi balé ojika carotte mi balé otie tangawis na yo so po monyo koko diviser tangawis en 2 otie pomme vert moko et otie on a vert après au diviser citron en 2 au fini citron surtout na 4 ezo sunga makasi. Merci na mémé moyen alingate tout temps à kombo na ye tout le baté merci mémé parce que toujours c'est partagé tout la toujours nous tamtazo na connaissance na ye oyebi okepe bosale liango ezo sunga et pe esungi pe bande comme sous après to ye na on a YouTube pour yo oyebi sabato lo roté aux na expérience na ngoté o sale liango to ye ka oyebi sabato batba ke ba mais après bato bolo na communauté na biso bato baloba trop alors to mekaji oyo to pesa raison ceux qui bozui solution nango bo pesa biso raison to ngi bino mingi balanda Christiana TV officiel to rappeler lisusu ba papa o ba ronflaka ba mama o mibali na ba ronflaka ba mama o bandeko na ba ronflaka bo sale la bandeko na bino to mibali na bino J ya carotte ozui des carottes to bandeli des carottes pomme vert moko tangawisi o to bengi na français gingembre après ce que tu as la vert jiwana et rotier na vert aujourd'hui au diviser citron en 2 au fini j à citron to le baki on la fa passer na émission na biso to le baki on na to bete ki on li solo mutu to solo na ba mama ba yebi alors citron et joarol et belé citron et kenda ko cleaner citron et kende ko les autres désinfecter gorge alors to bo ça na te ko tia citron na kati ya ji na biso et kende ko longola ba mafuta o et empêcher les autres kende ko cleaner et sukola ba poumon citron et sukola ba poumon alors to bo ça na terre au saliji to ebi rol ya carotte et sukola misu et joa pe rol na kati alors so saliji ya carotte o tie tangawis o tie pomme vert après o tie citron bo zo résultat bien ba maman bobo sanate ba papa bobo sanate ko salaji on a ko diminuer ko ronfler et os diminuer ko ronfler tellement zarana ngo zelo mo isa naturel et diminuer de ko ronfler to lingi bilo mi ba da Christiana TV officiel bobo sanate ko s'abonner please bo s'abonner massivement la Christiana TV officiel bo soutenir tout na s'abonner to mona ni mbala sima to lingi bilo mingi nzambe lola a pambola bino to kabwani na image ya ko ronfler bisous bye.